soki babomi yo okolela lisusu okolela te wana ozokokosa eza afere jilengi jinena bino mpe bato bozalaka lokola botonda na songisongi soki oyoki bato bakolele mpa bavoisin okopakata mbango mpo olingi komona keba oyo okuta na jardin d'Eden oyo eza kindingi ndanga bien signé Renato Mondele Vientsunga Viengantsu. Approche ici.
Maman Nangaye, relato Mundele Ventunga Vengachu, la beauté divine au cœur de la Bible pour les Simon Renato Mundele, maman, Renato Mundele, merci la bisou à famille, merci la bisou à famille, merci, Renato Mundele, ¡Vamos!